Ah oui, balandi ya Mayo Gino de Bundes TV, toye lisusu mpona kopasola mpoke. Toye kolobela banzela oyo bato bazokende Amérique. Banzela wana eza nango eza très risquant vraiment, banzela kokende ba Brésil, kokoti bamboka boye, banzela makolo ezali très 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 risquant, parce que tozomona ndenge bato bazokota, parce que bazobosana teke banyama makasi ezalaka banzela wana, et puis bakipaka mutu te kuna. Soki oza maladi, basundoli yo, bakei na bango. Alors ezosala mpasi. Yango toye mpo tobeta se te, tobake non, eza ke bandeko na biso basala attention. Banzela wana kokende, oui, ekokende eza nango kitoko, olobi tokende, mais soki maladi na nzela sikoyo, okosala nini? Soki vraiment, alors eza mpasi. Bosala tout vraiment, bokoka koluka moyen mosusu ya kokende, parce que banzela wana bato ebele bakufa, bakunda bango bambongo. Eza kaka neti banzela ya Grèce, mais oyo sikoyo bazokende États-Unis. Bolanda police ndenge azobenga renfort mpona ke akoka koarrêter bango, mais bato baleki mbangu mingi, tula mwisi ya zazaza. Bolanda. For Real America's Voice News, migrants from Eritrea crossing the border wall right here. Border Patrol is on the other side. As you see right here, they're walking and they're crossing. Migrants from Eritrea jumping the border wall into the United States. They're about to be attended by the Border Patrol on the other side. As you see right here on this side, left hand side, there's three other migrants. Oscar Blue para Real America's Voice News. Migrantes de Eritrea cruzando el muro fronterizo para ser atendidos por el Border Patrol, las autoridades norteamericanas. De este lado pueden ver otros dos que están tratando de intentar de cruzar el muro fronterizo y vemos otro aquí que está cruzando de manera irregular el muro para brincar y entregarse a las autoridades del Border Patrol. Eritrea, where you from? Mauritania. J'ai reconnu dans ma vie ba bienfaits nyonso osala, bolamu na yo ezanga ndelo, yaya. Tu as fait au-delà de ce que moi je pense. Osilisangala ya pauvreté na vie na ngai. Tu m'as dit: ne crains point, je suis avec toi. Osilisangala ya Satana liboso na ngai, yaya oh. Présence ya konsele nde suka ya mvula, présence na yo nde suka ya bapassion. Na mathématique, l'impossible n'existe pas. Ebongo équation nini ya vie olemana nango? Cinq pains, deux poissons, bato baye batondi epa na yo, la possibilité est illimitée, yaya oh. Na masumu azalaki, nakoki kokufa ta na accident, ocréa coïncidence mpo nayeba yo. Kozala na Nzambe oyo eza ngolu, koyeba Yesu eza ngolu. Après 4 jours, Lazare esi apoli. Na maloba ya pamba, mokufi asekwi. Soki bakufi bayokaka yo, ebongo likambo na ngai olema na ndenge nini, yaya oh, yaya oh. Ah ouais, bouti kolanda, bouti komona ndenge bambila bazobenga renfort ke bakoka koarrêter bango. Bouti bino moko komona. Sikoyo botala sikoyo ndenge bébé ya moke azoramper, azokoka lisusu te, baparent na ye babendi ye. Botala na risque moko ezali vraiment incroyable, bokoki kozwa idée pe te. Botala ndenge bébé azoramper. Suivez. Tu es le source, le toi seul, le couleur ba vies nyonso. Okokanaka moto te oprendre les décisions. Te forme mokoza 90 na kosimba mwana. Na langage ya mokili, balobi ya Nzambe rataka. Boti omona bebe ndenge azorampe, bebe azokoka lisusu te, mais azosala tu kaka, il faut kokota kaka parce que ezali badepense bambongo ebele, bagangi batiki bango babetikatika. Alors bamoni ke non, il faut tokóma kaka. Alors bakokóma na bango parce que Nzambe aza na bango, parce que tozosambela mingi ke Nzambe azala na bango, bakota banzela wana. Mais sikoyo c'est risquant, ou bien osikali, ou bien okei maladi, bakosoigne yo te, okotikala kaka place wana. Soki nzala, bapasoli yo, bale yo mpe kaka wana. Alors sikoyo tozotalana, ovandi place moko boye na moto, bozotalana nani akokufa liboso po tolia ye. Ozomona bato bozolia misuni ya ndeko na bino, boyebi ke akufi mpo na nzala kaka. Alors bosala attention banzela wana. Alors bobosana Nzambe te, parce que sans Nzambe okokoma te. Alors mais yango toya kobeta se te mpona koyebisa bandeko, banzela ya États-Unis ya makolo eza très risquant, mais bandeko batie kaka motu, bakata babi oyo ekoya eya, bendele ekweya te. Alors yango toya kobetaka se te ke bosala attention, banzela wana eza mabe. Mais soki omoni ke non, yo oza kaka ya tingama, eza mpe mabe te, mais soki risque eyeli yo mato. Merci, I love you. Vergesst nicht, meinen Kanal zu abonnieren, rima.real, egal ob Instagram, TikTok, everywhere. Subscribe, like und follow. Und vor allen Dingen vergesst nicht, Mayo, Gino, der Bundestv zu kommentieren, folgen und zu liken.